Ozali nzambe Kimbangu molimo santu nzambe kimbangu solo yobongwa nakate Ozali nzambe Kimbangu molimo santu nzambe Ozali nzambe na bomo solo yobongwa nakate Liloba na yose kino ekokisa maozali solo nzambe na nguya Liloba na yose kino ekokisa maozali solo nzambe na nguya Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, só queremos ouvido. Empresta os teus ouvidos aqui. Deve ser uma Mateu e Nayo. Se você tem o hábito de falar muito aqui, por favor, mantenha-se calado. Só que os anos ali a voluma mingi, awa salela Mateu. Na kombo ya tata mola pe molimo santo retraite na biso ezobanda lelo tozoloba boye tokoloba mingi mpo na discipline mpo balobaka mbidi bantu mbidi buzoba por favor não traz aqui a sua inteligência se é mais perto que os outros por favor cala-se soki oza mayele kolega baninga awa salela buzoba tika bandeko oyo bako kamba bango bameka kolakisa mwa mayele na bango muke soki ozala motuna tuna não faz coisa despercebidamente likambo oyebi te kosala te e place oyo oyebi te konyata te mpona bamama soki osentir que non période eye zafasha dos outros luka place moko bona angle ke ko vanda soko zana makila nengo vandi awa por favor telema que nego vanda na kati estamos a falar para as mamães quem está de menstruação por favor entra dentro para sentar pona ba papa soki omelaka makaya por favor awa não fumamos e se você tem aqui pacote de whisky na tua pasta se alguém te apanhar, vamos te pôr fora. Ba papa oye. Oye. Ba mama oye. Oye. Soki yo melaka tumbaku na yo, to zuyo na mulanga tumbaku, to bimisho libanda. De. Silantambi mukasiwa mugiwana kame. Zambi, Silva Zambi, Mukasiwa, Mukimana Kamen, Kera Mese Salukia Munza Zambi, Tusalire Salukia Zambi Mukereka, Mukereka, Mukereka. oleki liboso pona kofunga libondeli ya ntongo na lelo. Molimo eza na tina. Yonde mutu oyebi oyo bongiselaki biso bana na batosi toyena oyo esika. Papa ni tokoloba biso bana bato. Tala ngonga monene beti. Ngonga nini ngonga oya 0 heure.
opanza na no mokili mobima na 1 minute 1 seconde na 5 continent kotia bilembo yaka otia biso bilembo solo bilembo kofulukisa bilembo kopambolama bosana te bayebana ba hôpital na baboloko bisika ya pasi ya ndenge na ndenge bape bisika na bavoyage papa tia bango bilembo papa ni tokoloba biso bana bato ngonga 0 papa ebeti tobito banda programme na biso papa mingi bayeba meka bayeba yo kimbangu soko zali nani mais mingi pe bayena bapasi oyo ezingi biso na banzoto papa simo kimbangu tangana toye kusomba te toye koteka te nzambe ebongisela biso toye na basani eza na biloko bakopo eza na mai papa esengeli oleisa biso komelisa biso papa yambo biso tolia tomela esengeli papa tozala basantu limbisa biso nani mpo tosumukaka ntango nyonso na elobeli na etaleli na makanisi papa tozali bana longola mabe pembeni na biso longola pasi pembeni na biso mpo soki pasi eleki mabako ebetamaka pasi eza lisumu yokela biso mawa yokela biso mawa mpo ntango ekoki tolii tobanda mosala na yo olendi kopesa biso nyonso toyeli na oyo esika mais soki mokolo moko papa tokoti mboka ya sika te tokobisi bilaka te papa ezali pasi aye mpona komeka papa oyo nyonso molimo wana nyonso ezala na kimia bongisela biso ebandeli na biso tobengi yo suka nango mpe papa tokobenga yo mpo te yo ozali nzambe tambusa biso mpo ezali posa na yo oyo elingi yo tika esalama elingi moyini satana ezala mosika na kombo ya tata mpe ya mwana mpe ya molio mosantu amen, amen. Na kombo ya nzambe tata kolo tata molio mosantu tokomi na ntango oyo tokoyoka mateya na biso ya ntongo ya lelo biso bonso toza awa toza bapaya te tozali bana ta Simo Kimbangu tolingi tobana mabondeli na biso ezali mbela ya mokonzi ya bule oyo apesaki na biso apesaki biso mbela tokota mabondeli mokolo na lelo yango wana toye awa ebele biso nyonso tata nzambe esenge na biso tozala ya kobongama mateya na biso ya ntongo ya lelo tozwi yango ya liboso na mokanda ya Deutéronome 5 1 à 21 toye kozwa Matthieu 6 5 à 8 ntango na Matthieu wana tozwi na 9 à 14 tozwi Deutéronome 5 1 à 21 toye kozwa Matthieu 6 5 à 8 ntango na Matthieu wana tozwi na 9 à 14 soki tozwi mokanda nzambe totangi na kombo tata mwana mpe molio mosantu mibeko zomi Mose abiangi baisraele nyonso mpe alobelaki bango ete Israele yoka mibeko mpe malako ekoloba ngai mpo na bino koyoka lelo mpe koyekola yango mpe kosenjola ete bosalela yango Yawe Nzambe na biso asalaki kondima na oyo na olebe Yawe asalaki kondima na oyo na batata na biso te alobaki na biso ete na ngomba na longwa na ngomba na katikati na moto wana etelemaki ngai na kati na Yawe na bino na tango yango po na kotondola na bino monoko Yawe po ete bino monoko na Yawe po ete bino bobangaki na ntina na moto oyo abimisaki yo na mokili na Ejipitu na ndako na bowumbu okozala na banjambe mosusu liboso na ngai te okosala ekeko mpo na yo te soko elilingi na eloko na lola na likolo te na mokili na se na mokili te okogumbamela yango te to kosalela yango te po ete ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe na zuwa nakobatela pe nakokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misato pe na minei na baoyo bakopengwaka yango nde nakomonisa boboto na bato nkoto na nkoto baoyo bakolingaka ngai pe bakotosaka mibeko na ngai okotanga nkombo na Yawe Nzambe na yo mpamba te po ete Yawe akolongisa te oyo atangi nkombo na ye mpamba
kanisa mokolo na sabata ete obulisa yango lokola yawe nzambe na yo alakelaki yo okosala mosala mikolo motoba pe okosilisa mosala na yo nyonso nde mokolo na sambo ezali sabata epai na yawe nzambe na yo na mokolo yango okosala mosala soko moke te yo te pe mwana mobali na yo te pe mwana mwasi na yo te pe mowombo mobali na yo te pe mowombo mwasi na yo te pe ngombe na yo te pe mpunda na yo te pe bibwele na yo te pe mopaya na lopango na yo te po na ntina ete mowombo na yo mobali pe mowombo na yo mwasi bapema lokola yo okobosana te ete ozalaki mowumbu na mokili na Ejipito pe yawe nzambe na yo abimisaki yo kuna na loboko na nguya pe na loboko losembwi yango wana yawe nzambe na yo alakelaki yo ete obatela sabata kumisa tata na yo pe mama na yo lokola yawe nzambe na yo alakelaki yo ete mikolo na yo mizala mingi pe ete ozala malamu na mokili oyo yawe nzambe na yo apesi na yo na ye te soko na eloko nini ezali na mojalani na yo te 6 5 ti na 8 totangi na komba tata mwana pe molio mosantu pona kobondela wana makumi ya minene ekobondela bino bozala lokola bakosi te baoyo balingi kotelema pe kobondela na biyanganelo pe na bijwanelo na nzela ete bamonana na bato nazali koloba na bino na solo ete bazali na libonza na bango nde yo wana ekobondela yo eingela na eteni na yo na ndako pe fungola ekuke pe bondela epai na tata na yo oyo azali na nkukolo esi tata molio mosantu tata simoki mbango kianga ni nzambe molio mosantu papa tala ngai mwana yo tya malonga koveli na telemi liboso na bato ebele ete papa nazwa sunguya ya kofungula buku esantu papa ngai nazali mosantu te yaka ozala kati na ngai ya liboso limbisanga mpo monoko na ngai fingi elobi ekanisi makanisi ya ndenge na ndenge papa yaka otelema na makolo na ngai limbisa ngai papa koloba na monoko na ngai po mai ona koloba ebetsa bandeko libaku te kasi bisika na mitema na biso po mokolo moko ya pasi zali kozela biso ya suka tozwila yango lifuti papa sunga biso papa longola nyonso ya distraction nga na bunga yo mona na papa oyo kobima na esika oyo papa zambo azali kokota ezali monene na ebeli yango ebandeli mpe suka te yo yaka osunga ngai ozala na ebandeli yango kota na ngai mpe kobima na ngai kimia na biso nyonso na kanda oyo esika kobanda ntango kitanga ezangi suka na komba tata mwana mpe molio mosantu amen. Na liboso tangu ye azwaki mibeko azaki na posa ya kotanga yango tanga uteki kuna na ngomba kasi tango aye kokuta bana Israel mibeko ezaki ya liboso yango ezaki sukali epai ya bana Israel mpona kobuka esalaki epasi kovanda Moïse ekomaki na ntan moko abengaki su bana Israel ndenge toyoki kuna makomi ya tata nzambe ndenge epesi biso kuna elobi na biso kuna ete ke Moïse abengi bango abina bango bana Israel boyoka malako pe mibeko onga na kotanga lelo epai na bino esengeli na bino koyoka koyekola pe kosalela yango po te nzambe na biso asalaki kondima oyo na batata na biso te mibeko apesaki na batata na biso te kasi apesi yango na ngai na yo toza awa lelo na bomoi ndenge moko lelo ngai tovandi awa tokolobela su Israel wana ya kala te tozolobela ngai no bana ya Israel ya lelo bana na molimo bana ta simoki mbango oyo tondimi ta simoki mbango kianga nikazali nzambe molio mosantu mibeko wana eyeli ngai na yo lelo awa lelo toza awa te bamama misu toza bakimbangisi ya kobotama nde tolobaka misu mpe bato tokoti na nzela me botela kondima oyo nzambe aza nango bolingo nzambe aza nango ave ngai na yo abengi ngai lelo toya koyeba exode oyo lea mosu batata na mama misu bayebaki yango te mpe ya koyeba mibeko ya nzambe ndenge nini etangamelaka ndenge nini ekomamelaka nani azwaka yango
lelo ngai na tozwi opportunité wana tata simoki mba aponi ngai na yo ndenge aponaki bana Israel ndenge aponaki Moïse azwi ngai na yo lelo toya koyoka mibeko oyo ezali hasard te eza mpona pamba te mibeko nde totangeli yango kobanda ebandeli ntina suka eza na mobeko kobwaka te eza mobeko koloba teke o eza nango makasi mingi te nyonso ndenge batangeli yango eza na oyo ya kobuka te esengeli na nyonso totosa yango epesameli ngai na yo moto akolobaki o ngai papa simoki mbanga longo bana eza babisaki bango na bowumbu ngana mpe tozalaki na bowumbu ya komela masanga ya kindumba ya basigarete ya makambo ya ndenge na ndenge tozalaki na bowumbu ya makambo mosusu ke banati yango so natie tumbaku te bamama komo tumbaku ase ya mbebo so natie yango te na kolala te sengana toza bato ya masumu te toza bato ya nzambe tobongisa langage wana mokili mpe eza ya masumu te nzambe asalaki mokili ya masumu te eza virus moko ekoti nde tomona maladi moko ya epidemie masumu mpe eza virus epa na ngai omona nzambe tolongola virus wana so tozonyokama mpo kani toza na virus kati memoko eza na virus atotiango banzembo ekobeta bien te po eza na virus ndenge moko ngai na yo mpe toza na bilembo tozonyokama mpo na nini toza na virus yango mpo banzembo eza kani ekota mpo lipamboli abongisi mpo na biso na retraite oyo ekota kani tosala mpe tomonela yango mbumu malamu tokoloba mingi ngana banda kosambela banda kala nazala bavision malamu bapesaka baprofesseur malamu ekokisamaka te mpona nini nzembo ya kitoko soko tiango na kalite ya mémoire ate na kalite mo eza ya sika mais soki eza na virus ekobeta bien te ekobeta bien te na bisika tokonanaka nzambe tomitundaka interieur so na kati na biso virus na ngai ezali wapi nazosala nini mpo ngana virus nelongwa nakosala nini mpo olingaka mitundaka conscience na yo et les prochains virus na ezali wapi kapasité ya kolongola virus wana eza na kapasité ya kolongola virus wana sangalaka mosika te angaka pembeni yasinaki komeka ko yesu mokonzi ya mokili mais biso te bile mokelelobi yango okito komona ngo emokolo yenga ezali mokolo oyo le Nouveau Testament est allé. Et dans l'Ancien Testament, par contre, on a un bâtiment pour faire on a un arbre. On a un arbre. On va confier un saladier. On y est pas ça, on parle de ça, on coupe ça. Quand on a un peu au Colorana, quand on dit, on a des choses qui me disent, on a un arbre. Pour la combo, on a un arbre, ça c'est la main, il va nous sur le côté. Bon, pour la plus de quoi il y a. Et puis, on Nipepo Tanzania. Nipepo Tanzania. Keko kuseango. Aloje, ngoma ni ngoma. Sozi na référence na mukandia sa pese. Na mukandia sa pese kwa ane. Kwa kuna kolo ete tena mete alosenga bi ana kaifu ni yesa bana Israel. Nana pese bana na ngai ba argent. Bakuwa nyonso na kokosa bato nganga na biloko wana na kabukunga na bango bana wana watu kile misala oje kimaliza tutotonga sisi ndio na bongo simama kwa kwa ni mpeto kwa kumbi atanga na kutumika kwa kusama kasi mwanzo limite on va penser mais maintenant tu dis que la Congo le fait dans ce diabète dans ça et comme les sucre pour la comer la yango dans le yango du sumu la vie est dans le sumu c'est la figure du temple parce que ça sucre maman dame déjà pour mais les gens qui tombent au mine et maman c'est comme dans le ndo kumisala makambo oyo ya mokotonga temple ebandi lelo te batikala yango moti kolesa lobi malamu awa na verset wana moto atunela verset wana ayoka réponse oyo mpo atunela pourkoi biso ozwa priere ya autorité te awa ya kogana
natikaki akende nzambe apesa biso mwa mayele asosolisi biso atalisi biso esika yango kosabi ekobondela bino bobondela lokola bapakano te oyo batelemaka na nzela mpo bato bamona bango ete bazali kobondela mpo bango ndenge baza mpe na likambo na bango baza mpe na libonze na lifuti na bango na biso tete na bino na likolo ayebi poso na bino nzambe nde osambela ayebaka poso na biso ayebaka poso na biso tuta mama nga tokomomona o nakoki kuna te kuna babondela fo mpo anano bisika ofandi oyemba nzambe azolekisa tuna 9 liboso mabondeli nde yango wana lisolo ya mokolo nzambe nde yango wana yatike bandi o te tata mama natelemeliki ngambi natelemeli tata mwasi na biso nga te mona boyi yango na bible moke boyi yango kolesa boyi yango abe kobondela bino bobondela bongo te bokotela kati ya ndako na bino bovandela kimia nyonso mpona kobondela nzambe kete na bino oyo aza na nkuku amonanaka na nkuku nzambe bino nakisaka te orke eza ya bana nzambe te oyo elobino mutu atuluka toteya na so na baveste te mpo bato biso omona mateya kaka mwa atei atie mwa veste likolo bima soki nani te orgueil eza ya nzambe ya bana nzambe te orgueil kosambela na oke kotema na nzela koganga koloba soki ndeni eza ya bana nzambe te babiblie kosambela bino bozala lokola bapakano te bobondela boza pene na kati ya kobonga pene ke tozobondela na kati ya ndako tovandi boye awa ntango tokotanga nzembo tokangi misu moko tozobondela tonete mo ya bien biso kobondela ekoma nango omona moto ezobondela ndeti motu moko apesenga niongo mpa mama mo adefaki ye kapele twati adefaki ye liputa ezofuta te tata mama tosala keba baloba oyo lepe pays par manque de connaissance oyo eza nango eza ekole ayebeke na mokolo moko ya kobima na ye abande kosambela po eteke oyo azwi autorité tata mwasi na biso na lukengu akangaki ngai na mabondeli azoki autorité okanga kobondela bongo te abande kolakisa biso lolenge ndenge toza abande kolakisa biso makambo esenge te yazone bate azoki moko apona kolakisa biso nempe yasimoki mbanga ndimaki anyokama balakisa biso te biso mpe tokonyokama po tobaki wana mpe mokolo wana tata soki bayinaki biso bazoyina bino bomitungisama te mpo bayinaki nano ngai aba bayina bino donc ndenge olaki yasimoki mba na famille bakoyina yo na quartier bakamaradi bakoyina yo mais yebe yango bazoyina yo mpona nini mpo ozali kolanda mwinda moko boye mpo otiki okomprendre tofuna bondela na ndenge ya kosola na nzambe yango bazali koyinela yo neti tokoti mabondeli na biso toye kosola na nzambe na biso topesi sacrifice bato bakanisa sacrifice kaka mpona tia enveloppe ini mpona kenda ngo yango te oyo tovandi awa lebe tovandi boye awa sacrifice yango oyo toyekolela baprobeme na biso epai ya bato na moki te ma epai ya nzambe alibobonde epai na bino oyo amonanaka na nkuku bobonde epai na bino oyo amona na nkuku ya oyo kopesa bino bozala lokola bango te bango bazali kotelema na baba po mokile mona bango ete bango nde bazali kosambela nango makambo ya nzambe ezali nango mpasi te biso tokomisa yango mpasi mpo tozolinga kokomprendre yango te elo ndenge ozotangisa na kati ya classe yo mpo olinga okomprendre olanda cour yo mpona yo okomi no motu moko ndie neti kutuke yo oyebi ankara na mabala toye kobonde mpona bomo ya seko te tokeba po nzoto eza nango enveloppe kati ezalaka molimo soki oservir mingi obateli enveloppe obebisi lettre oyo akati bongo moto akoyamba lettre yango aotanga yango bien toyeba ndenge nini tokobondela toyeba ndenge nini tokosengela 3 jours oyo nakotisa na ya pamba te nzambe eba kobikisa molimo na ngai nzambe eba kobikisa bomoi na ngai mpe libota na ngai mokolo ya suka pesanga makasi mpe nayeba kosa mibeko na yo mpo mokolo mbaka mpo ezali kozela ngai ya suka nazala mpe na kosepela kita bokontinue bisika yo kozala nayembela ata koyembela esengo na ngai toya na nzambe toyebi ke toza na nzambe na biso simoki mbankianga ni nzambe molio mosante
esengo na biso toyeba lolenge nini oyo aza kopesa biso makasi butu lokola moi aolakisa biso lolenge tokoki kosambela lolenge tokoki kozalela toleki na mokanda wana toye na mokanda na biso ya Matthieu 6 9 à 14 à 15 kuna ezali libondeli ya kolo Yesu bayekola kolo Yesu bakendeke mpe ya kolo Yesu bayebisi kolo Yesu motei lakisa biso kobondela ndenge Yohani alakisaki bayekoli na ye kolo Yesu bandi kolakisa bango ngano tata mama toalaka mingi toye awa babengi yo papa mambweni leko bondela nayebi kobondela te mokomona oza na 45 ans 38 ans 55 ans papa mama ya kobondela nayebi nde babondelaka te libondela ezali kosola ya mutu na nzambe bayekola koloso bakei koloso alakisi bango lolenge nini ya kobondela na kati ya makomi oyo na kotelema mingi na koyeba kolimbisa niongo ya mutu oyo aza na niongo na yo po ebalimbisa wa niongo mpe ya nzambe niongo eza nini mabe oyo osalaka bato toyoki kuna na suka na référence kuna esika nini ezokensela biso koloba bisika ongo na kotelemela mingi na verset oyo abi na biso libondela kolo Yesu alobi bino bobondela boye ete tata na biso oyo azali na likolo nkombo na yo ezala mosantu tika bokonzi na yo eya tika mokano na yo esalama na se pela moko na likolo tosuka na wana mo mukie babite ko mokano na ya yo mutu esa liboso mokano nzambe fe ko kisambe pa na yo biso ato komo lingani kano na biso esa liboso ta simo kimba so ute ko sa kinduma no na kine ko sa ngo kona ba lopita na tupa ye bisangango ke so te ko yiba na ute ko yiba na ngalobi ni kata batu na kwe lola ngana na kibi na ngapa ko fina ute yiba na tana so pa lo bananga oyo papa te lo kaya beti mutayebi yote tata mama babi mokano oyo esa nzambe asala kaka mokano na ye tokoba na komibo mwana biso butu lola moi me nzambe akosala kaka oyo ezali mokano na ye nzambe tata mama tosala keba tosala keba lolenge tokobondela awa mutu biso koye kobondela akomi ofunda noko mambwenyi noko lukombo mama leki Sophie kutu ndenge aza boye akatenga litoi te bafundaka mutu epai ya nzambe te koloso alakisi biso bongo te awa koloso alakisi biso awa te alobi tokumisa leloka liboso na libondeli na yo kumisa nzambe mpo na pema oyo ye apesi yo dana biso ozali na likolo kombo na yo ekumisama okumise mpo na opportunité apesi yo ya kofungola monoko po mosusu baza mpe na posa kofungola monoko lolo bafunguli yango te awa na se aye kokontinue alobi awa alobi ete nzambi soko bokolimbisa bato bikweli na bango tata na bino na likolo akolimbisa pe bino nde soko bokolimbisa bato te tata na bino na likolo akolimbisa bino bikweli na bino pe te tata mama toye toza na babinemi nga na kangisa tinoko na biso enemi tili wana nga na kolobisa ye te nga na kangisa ki nga nini ata mama yaka lebi tosenga bolimbisi ata kutu nde yo kutu do osenga bolimbisi ka ndenge yaki na nzelo monaki olulaki me bolimbisi oyo ya kati oyo kangisa vizi na enemi oyo kangisa leki na enemi mama na bino enemi olimbisaka te doyo biloko barabasi kutu bien yeba ngo ndenge oza boye soki olimbisaka na yo te to ndenge oyeno mabondeli boye otiki babenemi otiki bata ndenge na ndenge yeba yango yo mpe ndenge oza wana bakolimbisaka yo te mabondeli ekosala awa ya pambo ekotika nga oyekotika bato balimbisaka toyeba kolimbisa tata mama po biso mpe tozala na bolimbisi soki na balimbisi yo te oza na masumu kaka wana libondo mpe ya nzambe eza lokola makelele awa toye na mabonde tata mama toyeba ntina nini ya libondeli toyoki bayesi biso kuna lolenge nini ya kobondela
kito bondela ndenge bapakalo te oyo milakisaka na nzela ete bamona ngo basambela yala bato mosusu bagrand féticheur mais omoi na nzela bien bible ondie motu moko basambelaka omisika osambela na nzela o seigneur o boye na boye mais otala kati ne pola yo linga bafinga na libanda mwa ta simoki mba bafinga nzoto nakasi molimo na yo eza na contact na nzambe yeba kolimbisa moninga neti ozaka boye awa tokobima na binemi awa na retraite ntango tokobima omona ngai na bino enemi ngai nalobisaka so pa shiko te ngai nalobisaka pa gisha te pa visanzi kutu wana nalobisaka ye te tokangana binemi wapi na retraite biso tokende na nkamba tokende kozwa biloko mibale bénédiction na malédiction soki okende na nkamba otosi banorme ya nkamba ozwi bénédiction soki otosi te ozwi malédiction bimi nango nde toza boye nde tofandi boye nde tofandi na mbutagisha yeba oke sata kolata mpe nga na beti mbutagisha libaku alors awa toyiki koza bi fo tolimbisa donc eza obligatoire okoza lobi obligatoire tolimbisa toza na enemi ya mutu te toza na nyongo ya mutu te babi avant longola poto eza na liso ya moninga longola nanu ya yo moko so longoli ya yo moko nde okolongola mpe ya moninga ngana tata mama toza na baposi na misu na biso tolongoli yango nanu te toye ao boye te na mitango baloba tosenga nde toza boye nde tozokende programme oyo nyonso ti tokokoma 3 heures eza te ya komipetola donc ata moto yango atikalaki na ndako oyo atikalaki na kishasa aza nimero ya telefone na ye linga ntango osambela osengi bolimbisi olimbisi epena na motema ntango okende obengi ata mbote donc asotuka pene enemi nanga abengi nga amona ozoba amona oyuma me yo benga ye loba na enemi nanga boni oza bien mama na biso ndenge nini sante malamu benga pene enemi na yo limbisa na mabe ya sala ezala boma yo ezala lia mwana ezala sala ndenge nini limbisa ye soko limbisi na motema na yo pene nzambe moni pene ke olimbisi décision na limbisi parce que olimbisaka na yo te yebete mabonde ndenge osalaka etepatepa na oka likolo eleka na oka te olite yango wana toyeba kolimbisa mwana nzambe akaka na enemi te kila na ndakisa ya nzambe na biso simoki mokiangani ye bato oku bafingaka ye bato babundisaka ye ye wana ndalinga bazala pembeni na ye pourko banga na yo bato ozolanda ye tata mama toyeba kobongisa balaki biso lolenge nini babi ezali ntina nini ndenge nini ya kobondela tobonda eti bapakano te oyo nayebi kobondela te te ntango oyi kobondela kumisa liboso nzambe oyo asalaki yo nsima na yango obandi koyebisa nzambe osengi bolimbisa masumu na yo obandi kosenga nzambe kolakisa nzambe baproblème na oyo oza nango basujet na yo bondela mpe na bisika oyo ovandi awa soki oleki awa okoloba kaka mibale misatu otie sujet oyo bakopesa awa tobondela mpona bato baye te mbala moko tosote mamo ete moninga mosu abondeli kati na biso yango wana ona lesengo mingi tolimbi tosenga mpena bolimbisi mpo nzambe alimbisa biso esenge na biso biso mpe tolimbisa bato basali biso mabe touti na mibeko toyekoli toyoki lolenge nini ya kobondela balasi tobondela eti bapakano te tobondela ndeti bana pene ata simoki mbango bandimi babi na biso kuna ke balasi ndenge nini koza alakisali libondeli etomona papa ndenge papa sambela nzambe asambelaka te ta volonté soit faite s'il a fait commencer donne aujourd'hui notre pain quotidien, pardonne nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés, mais ne nous pas la tentation et délivre-nous du mal, car c'est à toi appartient la reine, la puissance, la gloire des siècles et de tous les siècles. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Botika bijaleli ya mokili oyo bana boyokelanga botika bijaleli de botika bijaleli ya mokili oyo bana boyokelanga yasabana elanga esili kokoma pene bene botika bijaleli ya mokili oyo bana boyokelanga
kweli okokufa mibeko kamisayo bolingo kumisayo misale kasalisayo na mboka ya elaka mibeko kamisayo bolingo kumisayo misale kasalisayo na mboka ya elaka Likamunine memi biso awo. Likamunine memi biso awo. Wow. Pasi. Sofrimento. Só que o lingi passe katuka, o kovanga dia munini solo. Se você quer que o sofrimento saia, o que deve fazer? Essa é a pergunta que o papai está perguntando. Só que o lingi passe e katuka na nitu não solo. Dia munini o kovanga. Se você quer que o sofrimento saia, o que deve fazer? Oh. Porque nós somos muito espertos. Pode perguntar o que é que nos trouxe aqui? O que é que... Nene bolwaki na manzona beno bolo baki tokei wapi tokei na ndomba solo na nini namona beno na ndomba solo papa linga mona biso na mabondeli bovutu kisa makanisi na beno solo kozongisa makanisi muntu na muntu tuna makanisi nao na ntwala solo yambu nini o ememi mono na kifulu o solo zongisa makanisi na yo oyeba nini ememi yo awa você tá perdendo tempo esengeli omiyuvula malamu solo é bom você se perguntar ezali kifulu ya kosaka na te aqui solo não é sítio para brincar bokiti na masandu te po bobanda koteka bobanda kosomba solo é para comprar bokiti pe na makomba te solo aqui também não viemos aqui para brincar ndenge bovandi wana na nti bozali lokola masoda oyo akei magela akei koluta na moyini solo a forma que estamos sentados no chão é igual a militar que foi lutar mutu akei koluta na moyini a pessoa que foi lutar com o inimigo ndenge nini abongamaka solo aquela pessoa se prepara como? bobongami solo Nós estamos preparados? bobongami malamu solo Estamos bem preparados? parce que ezali komona bene kozali ya kobongama te Papa está nos solo ver ainda, não estamos preparados. po bakaka balobi be tokei kokwayisa Porque há pessoas que vieram aqui e disseram que vamos lá chatear. bakaka pe balwaki ayebi te yangu nini Há ememi pessoa mono solo também que na está aqui e kifulu não oyo sabe o que solo ele trouxe aqui. nakei kokotisa bato wana madistraction solo Há pessoas que vieram aqui só para distrair os outros.
balweki na manzo na bango. As pessoas deixaram as casas Neno deles. botiki manzo. As pessoas que deixaram casa. Olobi beto tokei E kodina. nós vamos lá chorar. Kimi esali te Não temos a solo. paz. Potata. Porque o Pai Abongisela beto solo. Para Pokimi nos ape ajudar, elwaka porque- yango te. Kadiamuko. não tem problema. Funa mune zali na yoka pendomba solo. O bem que o papai quer ouvir é oração. Pokati na beno. Malio pe bazali solo. Dentro de nós também tem leões. Uzali bidi maleo solo. Muitos. Kadiamuko. Não tem problema. Kadiamuko. Não tem problema. Bisambu widi solo. Oração. Beno mameme bolwaki po. Bofula ndomba esengeli bozana na kikesa. As ovelhas que vieram aqui para orar têm que ter força. Kadiamuko. Não tem problema. Kadiamuko. Não tem problema. Bisambu widi. Oração. Kadiamuko. Não tem problema. Zana kikesa widi. Bisambu. Muntu azala kana kikesa solo. As pessoas que têm força, Kikesa ya bisambulu. a força de oração, Abanga kamoyini te solo. ele não teme. Mandar. Devemos ser o filho obediente para nós adquirir a bênção e a salvação. E o mandamento é um comprimido amargo. Ele considerou o mandamento tipo aquele que chama-se Congo Bololo. Umas folhas quando ferve, para pôr na boca, é essa de gasosa. Vais apanhar diabetes. Não é essa gasosa de tomar não. Como você gosta da prostituição, você gosta das bebidas alcoólicas, você gosta de tabaco, você gosta de feitiçar os outros, você vai morrer espiritualmente. Carnalmente vamos te enterrar no camama. Espiritualmente nunca vai ver a terra santa, que é a Nova Jerusalém. Devemos consumir comprimido amargo para nos curar, para nós ter a salvação. Este comprimido é os 10 mandamentos.
na kombo ya tata mwana pe molio mosantu Nzambe yokela ngai mawa lokola ejali boboto na yo kati na ngolu na yo monene boma bipengoli na ngai sukola ngai malamu kolongola mabe na ngai petola ngai na masumu na ngai po ete na yebi epengoli na ngai pe lisumu na ngai ejali liboso na ngai tango yonso nasali mabe epai na yo ebobele epai na yo moko nasali mabe na miso na yo yo ozali sembo na likambo lilobi yo pe ekateli na yo ejali peto tala ngai na botami kati na bokeseni pe mama na ngai azokizemi kati na lisumu tala yo olingi ete solo ezala kati na motema yebisa ngai boyengebene kati na ngai petola ngai na isope mpe na kozala peto sukola ngai mpe na kozala pe lokola pembe yokisa ngai kosepela pe esengo ete mikuwa mibuki yo mijo esengo lisusu longola elongi na yo na masumu na ngai pe panja bokeseni na ngai yonso Nzambe ejalisela ngai motema na peto pe pesa ngai molimo na sika na boyengebene kati na ngai bwaka ngai mosika na elongi na yo te pe longola ngai molimo na yo na bule te jongisela ngai esengo na kobikisa na yo pe kanga ngai na molimo na yo na kondima bongo na kote ya nzela na yo epai na baoyo bakopengwaka yango pe bato na masumu bakobuto epai na yo Nzambe sikola ngai na ekweli makila masopani Nzambi na kobika na ngai pe lolemo na ngai ekokumisa boyengebene na yo nkolo jipola bibebu na ngai pe monoko na ngai ekosakola lokumu na yo soki olingaki mbekambe na pesi yo yango nde yo okosepelaka na makabo na kotumba te makabo majali malamu na miso na Nzambe ejali molio motutami Nzambe yo okoboya molio motutami pe na mawate na ngolu na yo sela siyo na malamu tonga lisusu mapango na Yerusalemi bongo okosepela na makabo na boyenge tobongisa na kati tofongola mokana Nzambe na kombo ya ntango ya molimo santu tozwi na batoli to proverbe 23 1-3 ntango ofandi na mesa mpo na kolia epai ya moto monene yeba malamu nani wana azali liboso na yo soki ozali lokoso lembisa mposa na yo ya kolia koluka bilei na ye ya kitoko te Tozina mokandela besoin de 20 et à 17. Mon Dieu avec Amélé a dit c'est le deux hommes. Kotangi na komba kama mulimo sana. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye. Ngai nazali yawe Nzambe na yo. Ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bombo. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango ezala ata eloko nini oyo ekokani na likelamo oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpo te kokumisa yango te mpamba te ngai yawe Nzambe na yo nazali Nzambe moko ya zuwa bato oyo balingaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango bankoko na bango mpe bana ya bankoko na bango kasi baoyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima kotanga nkombo na ngai yawe Nzambe na yo na makambo ya mpamba te kanisa ngai na mokolo ya kopema komisa yango mokolo ya bosanto sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba kasi mokolo ya sambo
ezali mokolo ya kopema ya ngai yawe nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moke te, ezala yo te, ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala moombo na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo bayei kopanda epai na yo. Mpamba te na kati ya mikolo motoba nazalisaki likolo na se ebale mpe biloko nyonso oyo ezali na kati bongo na mokolo ya sambo napemaki. Yango wana ngai yawe nabimisaki mokolo ya kopema mpe nakomisaki yango mokolo ya bosanto. Kumisa tata na yo mpe mama na yo mpo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai yawe nzambe na yo napesi yo. Koboma moto te, kotambola te na mwasi to mobali ya bato, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga na yo te, ezala ndako na ye, ezala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye, mobali to ya mwasi, ezala ngombe to mpunda na ye, ezala nini oyo ezali na ye. Na mokana na bisi ya zontoleki, un roi, comme on dit. Et tant qu'il est allé pour un combat, tant Tango basilisi kotonganda ko ya Yahweh ndenge Salomo alobaki basiti bamir ya kati na mabaya ya cedre banda seti na likolo mpe batie mabaya ya cedre na se mpo mabele emonana te na kati ya ndako na epai ya suka basali mir na mabaya ya cedre banda na se ti na likolo sima babongisaki esika yango mpo ekoma esika eleki bosanto esika sanduku ya boyokani ya Yawe ekofanda. Molai na yango ezalaki ya bametre 10 eteni ya monene oyo etikalaki elingi koloba oyo ezali liboso ya esika eleki. Bosanto ezalaki na molai ya bametre tuku mibale. Tobondeli. Na nkombo ya Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Sango. Nyonso kati na sina tangwa, tatamfu molongo. Nini tokoloba tokosenga pai na yo biso bana bato ozangi na koyeba. Nzambe na biso. Totondi o botondi pamba te bolingo na yo ezanga suka. Bola muno butulo kola moi tokomona kayango. Tolalaki butulo kola bakofi tata mokote ebele na siliko zala. Nzambe na biso to monitongo ya sika. Kolala kola muka eza butidite. To kolala kana kimia kola muka na kimia tata ezali bolingo na yo pe mongo na yo. Ezali ngolo pe grâce. Ele moko la kisaka biso butulo kola moi ete ozona bilaka. Tata molio mo sant olaka liko na biso bana bato. Nzambe na biso epai na yo par hasard ya lakate pambati ya likolo na se Nzambe molio mo sant esimba mina loboko na yo tata lelo mokolo monene ezali première journée na biso Simon Kimbango tiangane na mabondi ya mikolo misato otinda kibiso tata mfumolongo tuzangenda kuntima Nzambe kati na bato tata na teleme kati na oyo sika Nzambe na ngai na mikokite pambati na fungola mokana na bule na lesha ba rebele ya molimo tata mfumolongo Nzambe molio mo sant natangi mibeko natangi masese natangi mokanda erwa tata kumolongo na mikokide pamba te maele ya bomoto na ngai butulo kola moti na ngai ete nasalaka oki bonzambe na okolinga te tata yo zali bole butu mo lobaka ete biso Simon Kimbango tianga ndozo la bole tata mobimba na Simon Kimbango tianga tata obulisa ngai sika oyo lingio kati na mwana ngai esalama ya muta mokile banda kimia Nzambe na biso na bongami ete na kota zamba monene ebandele suka ta Simon Kimbango tiangani na yebite Nzambe na ngai soki na bungi ekozala pasi mingi na bomoto kofinga makosika na pamba te tosangani mangomba ya ndenge na ndenge tulikomota Simon Kimbango tiangani Nzambe molimo santo tosengino ete yonde yaka bomoto na ngai zonga sima kibonzambe na yo engila liboso kobana na nga moto na telemi kobana ba oyo bavandi na koyoka ta Simon Kimbango tiangani pesa biso litoyi moko pesa biso monoko moko pamba tolobi i baninga bayoka i tolobi o baninga bayoka o
e bandela mosala kino suka na maboko na yo oyo yo salama ya moto ya mokili evanda kimia kimia nzoto milimo na biso na kombo ya nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santo sengela mansto amen tozoki na 23:1-3 na mokanda na masese ezalaki roi Salomo moto abandi kopesa bana na ye to bandeko na ye oyo azalaki kotambola na bango kopesa bango mateya ndenge nini baki kotambola na mokili ndenge nini baki kozala na bango ezalaki na ngonga moko roi Salomo avandaki na bandeko na ye bandeko na ye bango kotuna ye mokonzi mpo ovanda na mesa ya mokonzi mpo olia na mesa ya bokonzi na kimia fo ozala ndenge nini roi Salomo ayebisaki bana na ye to bandeko na ye avandaki na bango esaki bango soki ovandi na mesa ya mokonzi kozala moto ya lokoso te soki oza kolia na mokonzi yeba ndenge nini kolia pamba te soki olia na lokoso bilei oyo kolia na lokoso wana peut-être ezali ya yo te mpe mokonzi wana akopesa oyo yango akopesa yango na motema moko te tata mama lelo mokanda wana epesameli ngai na tovandi kasi na oyo esika bana ta Simoni Kimbangu tiangani toye kasi na oyo esika toye koteka te toye kosomba te toye koluka nzambe na biso oyo asala likolo na sepoma te mokonzi ya mokili mobimba ezala ta Simoni Kimbangu tiangani molimo mosantu toye kasi na oyo esika mpoma koluka bilei ya molimo pamba te epesa biso kimia na nzoto milimo na biso toye kasi na oyo esika pamba te apesa biso solution na baproblème etungisaka biso butu lokola moi ngai ne tovandi kasi na oyo esika moko na moko ayebi nini oyo ali kasi na oyo esika moko na moko atiki ndako na ye aye kosesakrifie kasi na oyo esika aye na pamba te aye na ntina ya eloko mobe aye kasi na oyo esika mpo ata Simoni Kimbangu tiangani apesa biso yango ye mpe apesi biso na mateya alobi na biso ete ntango oyepai na ye ovandi na mesa na ya bosanto oli kolia na ye kolia na ndenge lokoso te ngai na tomitala sikoyo ngai na tomitala sikoyo pamba te lelo premier jour tobongami ete pamba te omata na mesa ya kibonzambe tolia ta Simoni Kimbangu tiangani esika moko tomitala lolenge nini tozali tobongami na position nini elenge na biso ezali ndenge nini elenge bazolobela kasi na mateya na mokanda ya nzambe eza elele ya bomoto te ezali elele ya molimo mosala mpoma te biso nyonso tokoloba ete nga azala nga lokoso na bomoto te eza elele ya bomoto te eza elele ya kibonzambe ngai na yo toze prepare ndenge nini tomibongisi ndenge nini mpoma tobongami ete tolie na mesa ya nzambe esalaka mpasi mingi ya bomoto na buto bakisikasi na oyo esika alobi ete abongisi biso bilei ya moto ya abi na biso ete baposo toyeli kasi na oyo esika toyeli nini kasi na oyo esika atuni biso ese tobongami pamba tolia bilei ya molimo ngai nyonso siko tomitala ngai nyonso tomitala kati na biso tobongami pamba tozala motie oyo kasi na oyo esika ye mpe moto yakaki na oyo esika mpona koderange baninga yo nde moto ya lokoso yeba ete fete ta Simoni Kimbangu abongisi pamba te kovandi bakasi na oyo esika eza kombisi mobimba epesa mini moto nyonso te bande esika ozali kanisa malamu moninga nyo yakani na beko kamadi nyo yakani na beko sokali pelepele omona ye ya ye te se kombiti wana ekomaki na maboko na ye te kombiti akolinga meta mokonzi epai na ye ekomaki te epesa mini ngai ya yo tozwi opportunité wana eka Simoni Kimbangu tiangani nzambe asepeli ala biso mesa moko asepeli asusu bilei ya molimo kasi yo alingisi na fete alobi na fete mpe abengisi bato ya ndenge na ndenge baya na fete
pasi na likambo ya moto mosusu elanda yo kolinga te peso bilei oyo bapesa na motima moko te pamba te epeso pasi ndoki pamba te oyo toliaka lelo oyo esalamaka lelo oyo tolonaka yango nde tobukaka soki lelo osali mabe opone baninga oyo mpona bameka basala nzambe ezala kwa moto aloni lelo kobuka te me lobi okobuka sokelesi mabukani oyo okobuka kopo ya pasi mpe kopo ya pasi wana ekosuka na yo te okolukila liboto na mbumba pasi tata mama tomibongisa ngai yo kasi oyo esika pamba te komesi oyo tozwi tolia na mesa ya bosanto bieka simoni kimbango tianga na bongiseli biso pamba te tolia yango na kimia pamba te eza kimia note molimo na biso mokanda wana butu lokola moi etangamelaka biso na soirée spirituelle na l'église ya ntongo na babeko porte okendaka oyo etangami ete bakotombola drapeau ete simoni kimbango tianga nesalango na misala te mokolo mosusu natuna papa mokolo nini mokanda azo de 20 ya 17 tokotika kotanga yango ayebisi ngai tokotika kotanga yango ti tokotosa mibeko tomituna songo na yo pamba te ekomi na biso liservi na butu lokola moi tozonga azo de 20 ya 17 tozonga azo de 20 ya 17 mokanda azo de 20 ya 17 lisolo wana mutu abandaki yango ezalaki mpona biso Abraham azalaki mosali ya nzambe Abraham nzambe abengaki ye moninga na ye Abraham ntango nyonso azalaki na contact ya spiritualité na nzambe kosola nzambe ntango nyonso nzambe yaki bonzambe na ye akabelaki kona biso Abraham bozwi ya mokili nyonso azalaki nango na nsima na ntango nzambe apesaki ye yango koko na biso Abraham difficulté oyo bomoto azalaki nango azalaki na pasi ya mabota ezalaki ye te azalaki na mwana moko to mwana kasi na kombo ya Eliezer azali kobokola na ndako na ye ndenge azali kobutula kola moko sola nzambe mokolo musu atuni nzambe tata nzambe opesenga bomengo ya mokili nyonso na sina ntango naza nango lelo bomoi na ngai lelo nanga molimo so ekabwani nani akozwa bozwi nyonso naza nango na sina ntango pamba te oyo naza na ye aza mwana kasi na ngai Eliezer esengi ete nzambe opesa ngai likabo ya mwana nzambe alobaki ndenge alobaka biso butu lokola moi ayebisi ye ete Abraham tumela ngai mbeka zwa banyama nyonso oyo oza nango zongo moko kata yango katikati tumela ngai mbeka nde ngai nzambe na kopesa mabota koko na biso Abraham azwaki makambo nzambe alobaki na ye azwaki banyama nyonso akataki bango na deux parties akaboli bango deux parties ndenge nzambe atindelaki ye ekomaki na un moment donné amonaki ndeke moko ya mokie amonaki ndeke wana pena aleki mokie makasi moye akata ye ezalaki te abi ndeko alali mokie ngana nzambe tobetala na biso nzambe alali mutu na ngai ata na tie ezalaka ndeka mokie osala neloko te Abraham azwaki ndeke wana mokie atiaki ye na moto na nsima ya kotumba mbeka atie biloko nyonso moto ekomomata moto epeli Abraham alalaki pongi ya mokie azwaki mwa pongi mokie na nsima ya kolala pongi alawaki mongongo ya nzambe alobelaki ye abi Abraham ndenge natindaki yo ndenge ti osaleli ngai ndenge natindaki yo osalela yo osaleli ngai le contraire na yango lokola sina alakaki yo nakopesa mabota me na condition mabota nakopesa yo okende na bowumbu bakonyokwama bakomona pasi bakofinga bango bakosasa bango bamisala forcé bakolia na pasi bakomela na pasi nzambe alakaki Abraham tata mama eli koloba na biso nini na kati ya mobeko ya nzambe oyo sili kotanga mobeko ya moke mobeko ya monene ezali te nyonso batangelaka biso butu lokola moi oyo eza ntina mingi butu lokola moi mposo simoi kimbango tiangani tozwa yango tometonga pratique pamba te biso zwakasi tozwa litomba pamba te Abraham soki amonaki ndeke wana mokie te soki akabolaki en deux parties te akabolaki en deux parties pardon mbele bote ezali koteki na bongo te ndenge wana tovandi kasi na oyo esika toyela bapasi yanito milimo na biso kozanga misala kozanga mabota kozanga mabala tobotama 10 tosi tokufaka kaka moko chaque année famille na biso baoyo babalaka babotaka te baoyo babalaka babotaka te
Baba bala raté, banga babotaka. Bandeka mibali deng. Misala malamu za raté. Liwe telemi. Nzale telemi na mabota. Tu vas rester na OSK tu as une solution. Il y a un problème il a biso butu pour mettre les caméras bandika là. Tu es baraté et utara wapi. Et que na wapi. Nani pas promettre les kambongo. Tu me comme on passe les lots. Peut-être après. Bah quand on a biso batambola qui mala monter. Peut-être après. Bon moi na biso ba sala ki au moins c'est bisa ki nzambete. Peut-être après. Bah quand on a biso batambola ki mebe ko nzambete. Il est ce que les foot wana. On a trouvé que na peut-être même ko zoyango. Tozangi mabota. Tozangi misala. Tozangi ba voyage. Ba passe ya ndenge ndenge ingeli biso. Bato mosu basala likambo ne pas sima lo bana biso butulo ko la mo ete bato mosu ba meli masanga bato mosu ba ko mikolangwa bato mosu basala pasi basala mabe le passe we ingeli ngata mo ta simo kimba mo kyangani to vandi katina osika le lokat na to vandi katina osika ndenge nzamba asika bon asika tina 4e génération peut-être la 4e génération oyo ko mona passe wana suka siko on a 4e génération et c'est ngel ngata mo ta simuli kimbango tiangani to bongisa pe juste vendre kasi na ko sika ezala te ba tele ki ba noko ba sala biso pasi to mitala etambol na biso avant to yeba ti ba ta simuli kimbango tiangani nzambe to tambola ki ndenge nini ni ko boto zalaki na moyibi to zalaki na ko finga to zalaki nakoboma tozalaki na moyibi tozalaki na kindoki tozalaki lelo solongo tasimo kimba otyanga ni nzambe tuyekati na oyo esika esengeli ngai na yo mobeko opesaka biso butu lokola moi totia yango na misala tozala lokola 5 basi te oyo ya mayele na oyo ya bazoba ngai na yo tozala 5 basi oya mayele oyo bazaki mafuta na bango babombaki toseki mibeko pamate mobeko ezalaki na bango ete mafuta wana mwinda bakopelisa ngo ti mobali akoya lolenge mo ngai na yo mpe mobeko pesamela biso butu lokola moi pambata simoni kimbango kyangani ayingela na kati ya nzoto mpe milimo na biso yango etangaka mobeko butu lokola moi dasimo kimbango bana biso butu lokola moi ete batiaka biloko malamu na sana kitoko tovanda kasi na oyo sika toza basani ya vide yango toyekati na oyo sika pamba tozangi bakimia baenvelope ya moape ya pasi siko ngai na yo sani tovandi kasi na oyo sika ni apalo baki na biso mokolo alobi ngai nyonso tovandi kasi na oyo sika tokoluka ete lutomba tokoluka solution elekamba etungisaka biso butu lokola moto mitala sikoyo tobongameli ndenge nini tomibongisi ndenge nini kasi moki mbo tianga ne pas na par hasard ya la raté amelaki masanga te pamba tala bala biso tokota beka 3 jours azaki la kuta pongi te pamba te alba tokota beka 3 jours nzambe na biso asala le kamote saki azan ko biso na bolingo na ye na mawa na ye na posa ki bonzambe na ye amoni passe na biso la butu lokola moi akabeli biso likabo oyo ya ni ko bisato olia te ko bela maite tata mama siko mo tata na ko sika to bongo mele ndenge nini pamba tenga na yebi eke nyos to salaka efuta maka to continue aska na o sika eli ko ba te tuzangi misala et on sala banda kuna biso tule kasi na oyo sika mata simoni kimbango tiangani après zo solution na ba posa mete bana biso na le kambo tungu sala biso butu lokola moi après sa biso biyano pamba tenga na eta simoni kimbango tiangani asala moto na sina tango atie pamba tia mona rapasi passe ne umeli beko nini okotite le samboli oyo salete église nini yokeite kisi nini yomelite tosambelaka butu lokola moto ezwaka solution te kita yo tala etamboli na yo eza lisumu moko osalaka
eza lisumu batano basalaka lisumu bakono basalaka ekomela libanga ekomela libanga ekomela libanga po batosaki te siki batosaka mobeko ya nzambe me libanga wana ezalaki te me pasi walingi kozala bomoi na yo te po batosaka te yango libanga wana evana na bomoi na yo ekanga porte ya lipamboli na yo kozanga kotosa mibeko libanga yango wana tosambelaka butu lokola moi nzambe amelaka ngai te baretraite yo mpe ngai na lembi mabondela mikolo to butu lokola moi ngasi na lembi ya chimene tosambeli combien de fois beko mpena pardon badi ngasi na lembi na ngai tata mama mfumu alongo alobi na biso otanga bondela mikolo misato sikoyo moni tokotasi na oyo esika oni tovandi kasi na oyo esika kiyebi masumu nini tokometra ekomela biso pasi mobeko nini tobebisa pamba bato kasi na oyo esika mobeko ya mokie mobeko ya monene ezalaka te yo monaki ete okenda kotika moto asimba kisi omonaki ete okenda kosimba moto alongola zemi esika basayirena moto yo mpo ozalaki ate kontribuaki te kasi mitoi na yo ezalaki ayokaki nzambe atangeli lisumu wana ekomela libanga yango monaka butu lokola moi ete osambelaka nzambe ayokaka na yo te okomi koyimayima na kosambela susu te nzambe aza te soki nzambe azalaki mbese yalola ngai soki nzambe azalaki mbese apesanga solution na biyana na mituna na ngai kita yo lelo mokolo ya liboso lelo premier jour lelo mokolo ya liboso tobandi kasi na oyo esika dasi moki maokianga ayanola biso esengeli na ngai na yo toza batémoin propre ya nyonso mpe mitema na biso tomitala ngai na yo tomitala ngai na yo tozali lolenge nini tosalaki oyo nzambe asepelaki na yango te esika nini tobebisaki pamba te lipambo na biso ekomaka te esika nini tosalaki mabe pamba te lipambo na biso liboni na biso eyokanaka mpa ya nzambe te tobongisa kasi na esika wana pamba te oyo kasi na oyo esika dasi mokimbango tiangani apesa biso yango na komba ntambo ya molimo santo na mokanda na biso ya mabeko esili koleka tomoni na mokanda na biso ya 1 roi 6:14-17 mokanda na biso ya 1 roi soki obandango na chapitre 6:1 otangi histoire mobimba omona histoire ezala histoire ya prince Salomon. Salomon azalaki mokonzi bokonzi wana azolonga mpe tete na ye David ekomaki na un mois donné Salomon makasi ya kolimbola bavision to bandoto ezalaki ye te akende kolela mpa ya nzambe abi nzambe amati na ngomba nzambe tete na ngai David namonaki yo tete na ngai te azalaki na bokonzi soki asengi mpai na yo opesaka ye solution ngai mpe na ye oyo anola ngai nzambe ayebisaki ete Salomon tumbela ngai mbeka Salomon atumbeli nzambe mbeka nzambe atunye Salomon poseba motuno na se alo nini Salomon ayebisi nzambe pesanga mayele mpe bososoli pesanga mayele mpe bososoli nzambe alingi biso mingi apesi Salomon mayele apesi ye bososoli nasi na boyeli mpe bososoli Salomon amoni eloko apesa nzambe te atongeli nzambe temple ya temple basele mesa kitoko babi mesa wana eza esika ya bosantu oyo nzambe akosala boyokani nini na moto esika ya bosantu yango nini eza motema ezali motema ya ngai na yo nde yango nde eza na pota yango nde elaka butu lokola moi yo obongisi libanda olakisi elongi ya meme obongisi libanda elakisi elongi ya mawa olakisi libanda olakisi elongi ete yo nde moto oza na baproblème oyo tuni sokoleka bato kasi na oyo esika eza simoki mbango aza na posa wana te eza simoki mbango posa na ye ete yo nde obongisa na kati yango teme na biso mokolo lelo ezalaki na biso tobongisa na kati nde esika nzambe akovanda
nakati nde eseta simoni kimbongo tiangani akotila biso bilei nakati eseta simoni kimbongo tiangani akobongosa biso apote mitema na biso. Amen. Amen. Continue mon bon. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui est au ciel, que nous sanctifier, que ton règne vienne, que ta volonté fasse sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos fautes comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Mais nous soumets pas à la tentation, mais le livre-nous du mal, casse ta toute la partie dans tous les siècles. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Mangisto ye ya solo to uti kolanda matei votre terre biso et pas ya papa tuzulana makiese beni sibiso kolia na mesa mokonzi elali ndenge nini esengeli ko bondisa mola to malamu et puis kozala mutu ya lokoso te mokonzi oyo mutabeni alobeli ezali mokonzi yemei papa Simon Kimbangu tiangani molimo monsan tant bazali bana botosi mbe bana ya soin ya solo tolandi masese malamu ndengi muntu alimboli biso malamu lolenge nini tokozala kotambola tokolia na mokonzi alakisi biso donc elakisi mwana na nzambe esengeli te azala na mino na nzoto O Nzambe yo zali motema boboto yokela ngai mawa yo zali motema mawa longola masumu na ngai sukola ngai mpenza mobimba mabe na ngai elongwa komisa ngai motema pembe masumu na ngai sila solo na ndimite nazali mabe nazali kokanisa masumu na ngai ntango nyonso nasali masumu empai na yo kaka empai na yo moko na memi ngambo na miso na yo makambo yo lobaka elekisaka te ozali bosembo ntango nyonso okataka makambo na ndenge ekoki
ngai nabotama moto ya mabe banda na libumu ya mama na ngai nazali na masumu kasi yo olingaka makambo ya solo ezala na mitema ya bato ata nazali na mulili opesaka ngai mayele longola ngai masumu nakoma mpeto sukola ngai nakoma motema pembe mpenza yo moto obukaki ngai mikuwa salete nayemba lisusu na esengo nabimela yo esika moko na bato na yo kotala masumu oyo nasali te longola mabe na ngai nyonso o nzambe mpesa ngai motema ya peto pongisa ngai nakoma moto ya sika kobengana ngai na miso na yo te kopimela ngai molimo na yo ya bosantu te salisa ngai nayoka lisusu esengo mpesa ngai molimo na yo nakosaka yo nakolakisaka nzela na yo na bato ya masumu mpe bato oyo babungaki bakozonga epai na yo nzambe mobikisi na ngai kokatela ngai etumbu ya liwa te nasakola ndenge ozali ngai polamu nkolo fungola monoko na ngai mpona kokumisa yo yo olingaka te bapesa yo mabonza kozikisa yo banyama esepelisaka yo te mabonza oyo esepelisaka yo ezali komikitisa nzambe yo oboyaka te moto oyo azali na mawa na motema pesa bolamu na mboka Sion mpe tonga lisusu lopango ya Yerusalemi bongo okosepela na mabonza oyo bamemelaka yo ndenge ontindaki mwame kwange ikitura nge wabanga mutu kukula jakule fumo silo ya sila vo kwange yesadira buya ele mirana nege bomumanza mwame kwange ikitura nge wabanga mutu kukula jakule fumo Agora nesta oportunidade que nos deste, papá. Papá, o que é que eu vou te pedir nesta hora, neste momento, papá? Papá, quem sou eu, papá, nesta hora, papá? Que eu vou pedir perdão para os nossos irmãos que estão aqui, papá. Papá Simão Kimbangu. Papá, quem sou eu, papá? Sou uma mulher pecadora, papá. Faço, papá, coisas que não é digno a ti, papá Simão Kimbangu. Não cumpro os teus mandamentos, papá Simão Kimbangu. Pai, me perdoa primeiramente, papá. Papá, me perdoa, papá, porque eu nasci por baixo dos pecados, eu cresci também por baixo dos pecados, papá. Me perdoa, papá, nesta hora, neste momento, papá, tão difícil, papá. Papá Simão Kimbangu. Papá, perdoa, papá, todos os teus filhos que estão aqui, papá. Papá, somos mulheres, papá, pecadoras, papá. Fizemos coisa, papá, que não é digno a ti, papá. Os papás também, papá, fizeram coisas, papá, que não é digno a ti, papá. Papá, andamos em vários caminhos, papá Simão Kimbangu. Papá, nos perdoa, papá, nesta hora, neste momento tão difícil, papá Simão Kimbangu. Tenha piedade de nós, papá. Não nos deixa, papá, nesta hora, papá, neste momento, papá. Porque o pai disse, não houve oração de uma pecadora, de um pecador, papá Simão Kimbangu. Pai, nos perdoa, papá. Para que o pai ouça a nossa súplica, papá, no dia de hoje, papá, neste momento tão difícil que nós estamos aqui, papá. Pai, nos perdoa, papá. Tenha piedade de nós, papá. Olha, papá, onde nós estamos aqui acantonados, papá Simão Kimbangu. Papá, nos perdoa, papá, nesta hora tão difícil, papá. Pedimos, papá, a tua glória, papá, que derrama neste lugar, papá Simão Kimbangu. Nos perdoa, papá, nosso Deus, papá. Não nos deixa, papá Simão Kimbangu. Resplandeça a tua mão, papá, neste lugar, papá, neste momento que nós estamos aqui, papá, tão difícil, papá. Andamos nos caminhos, papá, que não é digno a ti, papá Simão Kimbangu. Nos perdoa, papá, neste momento. Tenha piedade de nós, papá. Papá, tenha misericórdia de nós, papá. Deixe esse momento, papá, nas tuas mãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
Merci papa pour l'opportunité de passer ma communication. C'est un temps papa na sama kolona yo. Wa matoli kolose ezali ya yonzambe na ngai. Kasi yo tjenga témoin na yonzambe na ngai. Na telema libosa liloba na yo. Kasi papa tala ngai mona na yonzambe na ngai. Na mikoki te papa. Nzoto na ngai nyonso ezali kolomba nzambe na ngai soni ya masumu. Botama mbotama na ngai nzambe. Yango na siliko ya komikisa. elonga napesaki bino bolingo mibeko misala bana nanga oyeba yango elonga ezali na bino na yango bana nanga oyika mpiko wete mongu na sepelite na ndenge bino esi bozwi elonga bana nanga boyika mpiko wete mongu na sepelite na ndenge bino esi bozwi elonga elonga napesaki bino bolingo mibeko misala bana nanga oyeba yango elonga ezali na bino na yango bana nanga oyika mpiko wete mongu na sepelite na ndenge bino esi bozwi elonga na yango bana nanga oyika mpiko wete mongu na sepelite na ndenge bino esi bozwi elonga